Associé na ngai. Merci wanezalaki lelo ezali dimanche nano esilité ndenge tolobaka nano esilité 3W radio télévision lisolo DSV l'homme de l'année et voici la thème à vous en savez pourquoi Nzambe asilité okuninga nano na profité nano esilité likambo ya Nzambe nano esilité ekosila te na vi na yo mpe na vi na nga bobwaka ngai te mokili esili te bolemba ngai te mawa na Nzambe nano esili te nano esili te Nzambe asuki te yo lobi na vi na yo Nzambe asuki te likambo nano esili te ata lelo zwi te omitungisa te nano esili te ata lelo obali nano te kotika Nzambe te nano esili te ata lelo oboti nano te obangabanga te nano esili te o Nzambe azali na bomoi fungola esimbami epai na nkolo oyo alobaka akokisaka yango akokisi oyo Nzambe ya desibe azali mosumbi ya baoyo oyo elika na bango ekufi na mitema mpe molili ekomaka pole DSB Diana Soufout de Moubertal l'homme de l'année moto toujours na kati ya bato nano esili te nano bokunda ngai te nano akufi te filme ezali kokontinue kaka L'impossible est devenu possible. Oh, Ce qui est fini n'est pas encore fini. bokwaka ngai te mokili esili te bolemba ngai te mawa na Nzambe nano esili te nano esili te Nzambe asuki te na vi na yo
Est-ce que Nzamba suki na vina o? Kuta. Wana baninga mbasi babala kotika Nzambe tena Silite. ataba utipoto Basambi mituka kolengalenga te na silite. ataba somi Bandako basomi bandako na kini monane kolelaka te na silite. Zambere yuka mabano na ye mbite. Oye anabanga kokisa kango. Nzambe azali mokokisi ya bandoto. Oyo mokili boyi kondima. Bandoto na ye nyonso ekokisamaka. Esili te na vi na yo bandeko na ngai. Nani esili te na vi na yo. Oko koseka moninga. Nani esili te. Esili te. Attends les souffrances, Lobi bénédiction ezali mama kolenga te na esili te. La vie continue. Nzambe na yo asalaka aza kobatela yo. Na mikakatano nyonso okozwa yango. Bayini bakokoma bajali na yo lisusu koleka. Bakufa te me bamona bénédiction na yo epai ya nkolo. Ntango baza koseka yo baseka yo. Eske okufi bazela bénédiction na yo bakomona yango ntango ozali komata. Merci na bandeko nyonso to lelo ezalaki dimanche. Eza dimanche quand même tokomisa nkolo, hein? Tomeka kokomisa nkolo po eza dimanche, mais malili pe koti. Bandeko na oyo bozali kolanda nga lelo. Malili koti, malili bandi koya malembe. Mais ndeko na nga congolais pe congolaise, topesaka mwa toli moke. Balin tango nango esili. Tango balin bilamba pete, bandi kosila po biso a surtout na Allemagne malili ekoti po bimalisu na tricot boye na bambula oyoyo na ndako mona malili ekoti se protéger. Napesi bino nyonso tu mbote oyo bozali kolanda ngai na www.radiolisolo.com pe na bandeko bozali kolanda ngai na nzela ya Facebook. Napesi papa Laurent Martin bambo théâtre alobi lelo choral lelo eza choral oui mais ezali tokolobela makambo oyo ezali koleka na kati ya communauté na biso. Merci na papa Laurent Martin mbote mingi. Merci na Kiando Dokia bambote mingi. Merci na Congo na biso bambote ebele. Merci na Ngokama bambote théâtre. Merci na Afro Gloria. Merci Nzambe pe apambola yo lokola. Merci na Prince André. Napesi yo mbote mingi. Pe merci na Don Kayembe. Bambote ya tro. Mbote na Johnny Kaninda. John Kaninda mbote ya tro. Mbote na Agréable Surprise. Napesi yo bambote ya tro. Na Agréable Surprise na yo. Mbote na Mama Thérèse Mbala Wo. Napesi yo bambote ya tro. Mbote na ndeko na nga Abeli Longe Lolengola. Napesi yo bambote ya tro. Mbote na Clémentine, Mama Clémentine mbote ya tro. Mbote na Mama Maria Gisèle. Mbote na Chantal Ikwa. Mbote na bandeko nyonso tu oyo bozali kolanda biso. Mbote na les jeunes leaders. Napesi yo bambote ya tro. Mbote na mama na biso Igete Ineza de London. Napesi bino bambote oyo bozali na nga elongo. Mbote na ndeko na nga Kilonga Clément. Napesi bambote na Fifi kuna na kati na mboka ya Dublin. Mbote na bino nyonso tu oyo bozali kolanda biso. Lelo to memeli bino sujet oyo tokoki ko palola
na bino elongo na kati na radio lisolo. Sujet na biso ya mokolo mwa lelo oyo tokoki koloba na kati na radio lisolo bandeko na ngai. Toye po tosolola na bino bandeko. Ligne na biso ezali ouvert. Mutu na mutu ayeba kopesa analyse na ye to commentaire na ye. Motuna na biso ezali pourquoi na communauté na biso congolaise bato bazali kokufa trop. Bato bazali kokufa trop ezali pona nini? Ezali kokufa, bato bazali kokufa ya trop. Nini yango eza koboma biso? Peut-être bandeko bokoki koyeba maladi nini ekoti epai na biso. Oyo bino boyebi bandeko bokoki koloba tango mosusu maladi boye ekoti. Eloko boye ekoti. Alors bandeko tomeka kosolola na bino elongo. Eza sujet moko tango mosusu bino bokomona yango. Eza sujet moko moke. Mais chaque fois tozo komona ba annonce na ba Facebook, ba annonce na ba réseaux sociaux, na ba WhatsApp, na ba Viber, partout bato baza kotinda voilà tel sœur, voilà tel homme, voilà tel enfant ou bien fillette ou bien vieux akufi. Alors soko tali ba maladie bato baza kokufa, la plupart eza basé soit na ba maladie oyoyo biso moko peut-être toyebi yango te, mais ebimi ekomi kosala pe rage. Eza na communauté na biso bato baza kokufa na bandako, moto aza te, bato bazo piqué ba crise subitement, tozo comprendre te. Bon, ezali du ya nini oyo bato bazali kokufa ou bien bato bazali ko tolo baka kokufa kaka en grosso modo bato bazali kokufa bit nango bato bazo kufa pona nini? Toboyi te nzambe asala moto nyonso toutefois kufa. Nzambe oh mama na bosani yo te, mama na biso. Mama na biso topesi yo mama Afro Gloria topesi yo mbote tobosani yo te, topesi bino nyonso tu mbote. Alors, bandeko na ngai, bato bazali kokufa pona nini? Est-ce que bandeko na ngai ya clavier, bato bomesana kobe kokoma na clavier? Bokoyo koyebisa ngai teke, pourquoi ba Congolais, na kati na communauté na biso, ba mort eleki ebele? Ba mort wana nyonso tu ezali di ya nini? Négligement ya traitement ba femme na mibali baza ko négliger traitement toyebi te. Ba mort subite ezokomela biso ezowita wapi oyo lelo na kati na communauté na biso ba Congolais bazokufa chaque jour. Soko kei na Angleterre koyoka mutu boye bakundi mutu boye, bakundi jeune garçon boye, bakundi jeune fille boye, bakundi nazoyeba te ezoya mingi bongo pona nini? Soki ezali par malade toyebi te, soki ezali par ba problème amo nini oyo tokoki kosala examen de conscience na biso toyeba ba problème oyo ezali ko déranger biso, oyo ezali ko boma biso à tout moment, toyeba ba problème yango. Po soki toyebi ba problème yango te, peut-être ekozala kaka à tout moment tolelaka bibembe tokende kokunda mutu boye, fille wana kutu boye, ezalaki kaka boye, ezalaki boye. Alors bandeko na ngai nalingi na sepeli nayoka bandeko na ngai oyo tozali na bango na nzela ya singa, nayoka intervention na bango. Bon, na intervention na bango pe ebele
nga mpe nakobakisa me nakokende na ndeko epai enfant de Dieu nayoka nano intervention na yo okoki kotalisa biso pourquoi na communauté na biso bato bacongolais communauté congolaise bacongolais ebele na bacongolaise ebele bato bazali kokufa mpo na nini problème nini eza koyela biso peut-être okoki kopesa mwa argument na yo okoki kosunga bandeko nayebi te soki ozali kolanda biso oza na possibilité ya korépondre mpe motuna na biso merci. Merci DSP na malobo pesinga. Bonsoir na yo pe bonsoir bandeko tout bazolanda biso siko. Bon mwana ozali un peu rapide na question na yo tuni. Droit au bi ndenge ezalaka. DSV. La question na yo tuni fo eba pe keza na ba sous question misusu falo tuna me otunité. Pourquoi la communauté congolaise na diaspora, quand je dis na diaspora, je me focus bande quoi diaspora basé belé en Afrique du Sud, en Europe, en Amérique, patati patata. Faut se poser la question, pourquoi la communauté congolaise, même na libanda ya mboka, baza désorganisée. Même na libanda ya mboka, na ba pays où esalama ki mutu a réussir na vie, bango ba échouak. Même na libanda ya mboka na ba pays oyo ke ba communauté mususu baza kosangana ba osala makambo ya minene mais la communauté congolaise est parmi ba communauté oyo baleki mutema mabe na ba communauté nyonso parce que na communauté congolaise il y a une chose qui règne ezali ke koluka ndenge nini ndeko na yo congolais a avancé te to azana sima na yo. Bon, na meke un peu quoi avancer. Pour moi, ça ne m'étonne pas. Et si quand Moutema Mabe ezo régné, Batouba koufa subitement. Parce que la communauté congolaise, tout ce que je vois, ce n'est que la jalousie. Ce n'est que comment faire pour des qu'on a échoué. Ça fait parmi des communautés Oyo, et ça la communauté la plus honteuse. Oyo Batouba Kendara, même au-delà, ya kofunda de qu'on a bango congolais, Rwandais, mais congolais, Oyo Aboakingunda, pour ba refouler. Ce que nanga communauté à bongo bato bazo kufa subitement. Yo moko je pense aux ana réponse, il y a ba escroquerie, il y a ba femme na biso congolaise o ba sala ka jour et nuit. Kotika ba mibali na ba nyongo, koshina ba mibali, kokotsa ba mibali na ba vie à complication. Et puis ce que tunanga pourquoi bato bazo kufa subitement. Nana ozo miseloka, c'est simple, la réponse est simple. Et ça parce que tozo vivre na communauté moko o bato batondi mitema mabe koleka. Dans une communauté où mutu alukaka comment faire souffrir ndekonae et si ka souffrance na jalousie na kunyezali liwa ezanga koza pembelité. Merci na zonsi maloba. Merci ndeko nangai enfant de Dieu na kokende pa ndeko mai kasanda na pesi maloba na yoka intervention na yo. Merci beaucoup ndeko desve ndeko pesi na maloba. Na pesi na bande nyonso bazolanda radio lisolo mbote na pesi pe bandeko toza na bango radio oyo ya radio lisolo na journée à lelo dimanche na pesi pe ba bon dimanche chata ekomi na suka bato nyonso baza kuna na États-Unis oyo dimanche na bango ebandi. Question to le sujet oyo tie na c'est un sujet moko très capital parce que il faut tout développer yango na ba cette nyonso pour nous kolakisa bato ke soki pe basoki esalemi ke ba congolais pour na nini ba congolais na biso ba kufaka pamba et pourtant to ibike kufa momo ebele to akizango na Kinshasa parce que ba soins eza bien te parce que ba structure médicale eza penza bien te to tchanga ba domaine ya santé eza penza protégé te soki awa na poto omona oyo bakomo kufa pamba ba mususu bakomi ba maladie tout ça on doit se poser plusieurs questions na sujet wana na koloba ekambo ya diwa oyo bato bakomi bakimi Kinshasa po mama ye mosoko ke kuna po basimba yo il faut pesa mbongo awa na poto ezalaka dans un premier temps on te traite et excusez-moi discours to débat ya mbongo et outissima quoi alors bato bazo continuer kufa et le codesve na ko expliquer loko moko ezali que biso ba congolais tozalaka nanu tomi on se prend pour des robots en fait na ndenge nini
Congolais na culture na ye azali na sens ya matisa mwa volé mokende bolanga. Ok, merci. Congolais na culture na ye azali na sens. La culture na ye aza na sens ya contrôle médical tende ko DSV. Na ndenge ni Congolais po akene komona médecin na ye il faut azala kaka soki azobela. Et pourtant, nous savons très bien que dans Nzoto, ils ont la soki omoni manifestation maladie, c'est-à-dire Nzoto ebungi kokite maladie wana ndebini. Alors, nous n'avons pas cette culture-là. Congolais tout asa mécanicien, Congolais tout asa électricien, Congolais tout asa docteur. Nous le savons. Soko bengi camarade nolo yebisi que bon voilà na la muke kuto nazo kakingo ezo sanga pasi kota gauche yo ti na katikati ya crâne na moto ezo sanga pasi. Oyebiso eza yemsusu po lala ki mabe mais là qui se boy. Et pourtant moto ndenge wana asalata école médicale te. Apesio mbala moko yupo ya solo ba yebisanga na mela ki se boy ata omeli et faire disparaître ba douleur wana to malaise wana. Est-ce que oui yebi mais non ce qui est caché derrière ça on ne sait pas. Alors ce qui moto ndenge wana maladie est commis na phase finale et bimi et s'est manifesté et akufi. Batumso basalaka akufi na pongi. On ne sait pas source ya nini. Ce qui est commis source bolandi boy a une certaine maladie oyo ya ba avandi nango azaki nango azoye à force de ne pas aller visiter ezala médecin ya famille na ye ezala je ne sais pas ba cabinet médical moko boy songolo pona koyeba état ya santé personnelle oyika muto akufi soko landi boy azaki na maladie boy et se manifestait boy kati et se manifestait c'était déjà trop tard pour guérir. C'est comme ça que les gens meurent. Ezali kozanga koyeba et pourtant ezali pas seulement ezali kozanga koyeba na manque ya intégration sur le plan ya contrôle médical de DSV. Biso ba congolais ezalaka kaka soki ok kotala médecin comme je viens de le dire, il faut ezalaka kaka sur ozobela. Et pourtant ezalaka conseiller il y a au moins ata ozobela te 1 mois ou 2 mois ok kaka na hôpital pour basala kaka contrôle ya nzoto. Babengango examen général. Ou le bon, voilà, je suis venu pour faire ça dans examen général. Examen, bakozo basel, bakozo makila, donc on prend tout en fait sur toi. Pour baïba, si tout va bien, pour tout va bien. Non, vraiment, nous avons remarqué anomalie beaucoup songolo. C'est ça, des codes CV. Alors, biso ba Congolais to la culture on a té. Ce qui les lo batozo mona bazo kufa. Ce qui côté médical ezandenge wana. Ce qui tokoyi suko na côté moko social ezali ndenge nini ndeko DSV bato bazokufa pe eza pe liwa naturel te ekomi liwa ya bakisi ekomi liwa ya bato bateki bambula deja ya bango na banganga eza malhonnêteté eleki tellement ebele parce que moni dans la vie plus vous allez malhonnête, plus aux aboyés, vous avez pas nombre de vie, de minutes de ba aventure l'équipe belé, comme la biloko e belé ya makasi na banzoto, ko simba ba kisi aboyé, o tenga na lingena koma ba yimbanga na ba musicien nyoso ake atekimbula. Ce que mutande ngwana weke ki akatani anzela. Non, il savait déjà qu'il allait mourir parce qu'on ne peut pas coaliser avec le diable, s'attendre que demain tu deviens fils de Dieu. Non, ils s'en on attend de DSV. Ce qui est ok au simbikisi. Ce qui est ok au simbikisi à succès, tout au simbikisi, ce qui est ndengenene, ok kobaloka partout là, ce qui est simbakisi à ndengenene, et qui komelo mingai. À qui la faute? Ce n'est pas ni la faute, à Batou. Elles ont une faute, katani. Donc ils sont nombreux, n'a pas secte wana. Et ya kosimba bambon ponga ina koma bayemba ngai ngana koma bamsu ba bengaka mokonzi ya Autriche bamsu ba bengaka prince de Lausanne bamsu ba bengaka bango soki les rois de Paname bamsu ba be tulibite ba titre wana bazoka wapi keba soka za roi wana akoza la perwa mena mystique ozomon mutonde ngona ngokeno. Donc c'est comme ça. Au final, le soki batonde ngona bakufi, yoki boya Alzheimer daye, boyo azalala ki bakuti akufi. C'est dû aussi na ba makambo belé, surtout côté wana. Et le côté mosusu ezali ba Congolais oya biso ebele tokufaka, surtout ya mibale jeudi, bakufaka to bazwaka ba maladie ya makasi ezalaka pe suite na ba choc oyo bazwaka.
de côté civil dans la vie balobaka chaque chose est mon anaka ezaka kana bolingo balobaka l'amour est aveugle mais comportement ya moto ata amour est aveugle mais comportement ya moto ezalaka ya mabe ezalaka repérable même de loin er déjà yozo banda na mwasi na ibandeli ozo étudier comportement na ye ozo étudier amour ne ya mbongo ba objectif ne principal ezanini et Rolandi ba objectif principal nyonso ya mwasi na yo soko monika kake atie libala en première position soko monika kake famille na ye je veux dire famille oyo yo na mobuna mwasi na bokosala atiango en première position mwasi na mwasi malamu mais basi ebele oyo bayaka poto eloko ya liboso azalaka na besoin sombela mama na ye ndako na kitambo but ne yango wana posa na ye ezalaka atia boutique ya biama na wileri but ne yango wana donc objectif na liboso yango wana oyo ye lipoto siko mwasi ndenge wana soko bale yo tina ndako yo kanisi ke projet oyo yazaki nango na motu déjà depuis comme ça un projet de deux personnes non eza projet na ye akotikala nango ndenge wana alors elle fera de tout le mieux pour réaliser projet wana parce que c'est parmi promesses oyo avant longo Kinshasa ayebisi ba parana ye ngana kosumbela bina lopango ngai nako comme femme d'affaires alors la majorité ou peut-être ndenge balobaka na majorité minorité ezanga kate la majorité ba femme d'affaires balaka bango moko soko landi basalaka ko divorcer soko landi la majorité balaka ndenge wana et puis c'est comme ça. Et c'est ça ce qui se passe. Une fois déjà que vous avez na mwasa ndenge wana, au PC yo pe au PC avec la bolingo. PC bolingo nyonso, PC au balani officiellement bokei na mairie, au bali mwasi masolo to bovandi une année 2 ans bobotine mwana. Lobi okona ale amone ke non, comment bloquer côté ya comment bloquer montre côté ya ba projet na ye ou déjà yi azalaki nango ya keno asombela mama na ye lopango na Kinshasa asombela mama na ye lopango na commune na Kinshasa amoni okomo kale montre côté wana solution ezani ezali séparation ce que elle ba comme séparation to bi très bien que poto ezamboka basi il no lobake yo ataba lobioza na raison soko termine tribunal c'est la femme qui remporte toujours et puis en plus sokazana ba wana nde omoni vie ya mobali baby ekomi yo futela mwasi ndako ofu ozwa kanini salaire na yo ezala divisé par 4 yo ozwa 1/4 ya salaire na yo ofutela na mwasi ndako pourtant na ndako na mwasi amemaka mibali mosusu bakatake na ndako wana biloko ndenge wana ekomatisa ba crise ba tension ba nini baliwa tendengeni c'est comme ça ndeko décevant c'est pourquoi moi j'ai toujours dit na côté wana bato ifonde bafungola miso bamona makambo mosusu ba éviter yango déjà de loin comme la Bible dit que un homme malin voit le mal de loin et se cache. Un stupide attend jusqu'à ce que le mal arrive et la porte. C'est comme ça. Il faut observer makambo na mosheka déjà. Ezalaka basi ebele ya poto baza ya kobala te na lobaka ndenge wana na basi ebele pe ya kini baza ya kobala te pona nini pour déjà basa ndenge wana baza déjà na plan très bien calendrier très bien établi ayebi ko toujours nini boko séparer na asa yeba déjà que ndenge za bosoka na botika deuxième mois mwana kokisi na 2 ans na single divorce décision ko sala bon ba mususu pe ban bali mususu aye ko mona que non vraiment choix ezali susu te andimi mwasi na yowana abimaka na bato mususu mwasi azobima na bato mususu yo moko na ndako talo lobi pon soki na lobi boye ake ya benge la police bachenga 100 mètres soki ekomi boye ebaluki azosala nko po yo moko oboya ye soko biloko ndenge wana ekomatisa moto batension te ndenge nini biloko ndenge wana ekoboma moto te ndenge nini c'est parmi bamotif to baélément oyo ezosala pe ke moto apike na crise na côté ba mindele to monaka ba mibwaka na bapo to monaka ba mindele ami bwaka na fenêtre to monaka ba mindele akoti na ndako bomi mwasi yango na bana ami bomi pe to monaka
bato bakufaka bandenge na ndenge tomonaka mpe kuna surtout na communauté na biso ya bacamerounais moto akoti na ndako akati mwasi mutu akati na bana na ye mpe amibomi esile donc c'est comme ça ndeko d'esprit nyonso wana ezali ensemble ya badéception na ensemble ya bozangi koyeba na ensemble ya kozanga vision ya molai na ensemble ya manque total ya intégration. C'est là où nous avons de sérieux problèmes. Merci beaucoup na monsieur le Mali. Merci ndeko nanga Mike Kasanda na intervention na yo bandeko baza kolanda biso clavier pesa kosala na bandeko ya clavier na kozonga pa ndeko lokole na kopesa maloba. Pourquoi na communauté na biso congolaise bato bazali kokufa ya trop yango eza koboma bango eza koboma biso nini yango ndeko nanga peut-être yo koyi kozala na mwa mayele ya kobakisa na pesi yo Désolé. oui Mike, Papou, bandeko baso bana mama na RDC, losa kopé longonia. Imemia na mama la biso. En tout cas, na validé ma campagne de Baloba sous réserve d'hypothèse. Parce que au moins mas ba de Balobi ala fondement dans moi zalini manque à culture scientifique. On est dans les babouilles, na ba croyance, na débourradisme, na matérialisme. Na makambo surtout et ça nous rattrape na politique, na business, na bamabala dans tous les domaines. Des ceux qui montent na bon mototé et bien makambo surtout ya mokili et ko tourner contre yé de façon individuelle et puis sur le plan sociétal. Mais la question qu'on peut nous poser, sur quelle base scientifique, na statistique, ni toza koloba ki ba congolais bazali kokufa mingi. Est-ce que to comparer on a ba statistique ya bato ya bamboko ya bato za kokufa na mortalité ya bato za kokufa na France, na Allemagne, na Angleterre, na Brazzaville, na Rwanda, na Burundi et to comparer que bato kolomoko baza kokufa moins que biso. Ceux qui sont beaucoup famille, banal et tranche né na âge aux alliés de mortalité za makasi. Il y a ba bébé, il y a bana, il y a ba do, il y a ba jeune, est-ce que ba jeune basi ou mibali, il y a ba mpaka ya basi, il y a mibali. Il y a beaucoup de questions qu'il faut se poser pour affiner une affirmation na biso. Nous procédons biso ba congolais toujours ba incantation, ba affirmation. Je dis et c'est et c'est pas toujours vrai. Hein? Bon, n'évitez pas la statistique qu'on a ébimée. Mais ce qu'on peut dire, que sur base d'hypothèse, ce total comportement va congolais, et dans le Congo, n'importe où dans le monde, en tout cas, le comportement est qui valide l'affirmation, où Mike a avancé, dans le qui a fait. Parce que hygiène mentale, déjà, hygiène spirituelle à Congolais, ils allaient fausse. Hygiène intellectuelle, ils allaient bancale. Hygiène morale, ils allaient lamentable. Ngana kama rakut ndengeni ni Congo, ils allaient Congo, avec un peuple pareil. Nakama rakut ndengeni ni croissance, il y a Congo, il y a population Congo, ils allaient monter, avec Babizali, Amapé, Otozali, depuis plusieurs décennies. Moi, ça relève presque de miracle. Parce que avec un peuple pareil, on serait disséminé depuis très longtemps. Bon. Ça veut dire que nous avons attiré jusqu'à nous, moi, chance que moi, bateau, parce que ceux qui ont monté tout le monde, sont trop nombreux. Et c'est pas toujours vrai. Peut-être qu'avec une bonne intelligence, non, ceux qui ont croître dans le et au créer ce problème peut limiter la naissance. Bon, comme on a un mot compliqué à comprendre, et compliqué, il y a qu'on réajuster. Parce que tout comme attaqué Namboka, Makamouane les alliés justifiés par la mauvaise gouvernance. Et ça peut s'expliquer. Bon, si vous expliquez comment ça se fait que bateau Bayana Poto depuis Kala, avant Koutou Kabila, à Bodam. Il y a des gens qui sont là depuis 1960. Hein. Kabila qui même Kabila n'avait même pas connu la statue là, la prétendue maman et Joseph Kabila. Bazali, qu'est-ce qu'on consulte Babio Bizali na bango. Comparer bango na bande comme Soussou Baye na poto après. Marocain, algérien, nini. Même s'il y a beaucoup de choses à dire là-dessus, mais au moins là que ce total proportionnellement
statistique la population bateau na statistique ya boye il y a ça beaucoup de domaines et ça les mauvais. Donc dans les États-Unis où on espère qu'il va être premier, il y a aussi des problèmes. La Charlotte, la Caroline du Nord, c'est terrible. Alors, c'est pour dire que même si on a des statistiques scientifiques à vérité, mais partant seulement vous allez m'appeler à Congolais, je pourrais donner crédit à l'analyse Mike Assali. Il faudra donc un autre travail pour combattre Mamakambo ou une animée Mike donc, il y a un problème. Donc, sur ces faits, n'a aucun côté de moi raison à vie. Même si vous avez des études scientifiques élaborées, mais on peut soupçonner que mortalité n'a mis à Congolais et coquille causale problématique par rapport à la population mususu pour la raison ou bandeko balobi. Mais j'insiste quand même pour la démarche na biso est à la scientifique parce que ceux qui allaient appuyer sur des faits vérifiables et vérifiés que tout ka ba soupçonner sur la ben kata ce bin bo fima kama ba ndenge mais nous puisque to koli na Congo to koli pe awa en comparant les choses on peut dire que il y a soupçon de vérité là-dessus. Voilà, à niveau, il y a analyse, il y a constat. Maintenant, comment sortir du constat, du diagnostic, pour donner une thérapeutique? Ça, c'est là où je nous attends, vous et moi, à l'étape prochaine, pour cesser de toujours nous lamenter, de proposer des solutions crédibles, efficaces et efficientes. C'est là que ça m'intéresse beaucoup. Mal de canal. Merci Nangai, merci ndeko nangai na intervention na yo. Na banzi na pesi mbote mingi na bandeko nyo surtout ko bazalaki kolanda biso na nzela ya Facebook pe na nzela ya Radio Lisolo. Na banzi bandeko bakotaka tango nyo surtout pe na vana zo maloba na pesa ka bandeko bambote ba Laurent Martin ba Jean-Pierre Lukamba ndeko na ngai combattant na mboka Afrique du Sud namonaki bani na na Congo ndengo zo postulé namonaki yango c'est bien mama na biso Afro Gloria Macro Guy na pesi bandeko na ngai nyonso tout ko zana nzela ya Facebook na bandela tana pesa bino 30 fois ba mama eket ineza bino nyonso tout ba caviar bandeko na ngai tout na pesi bino ba mbote ya trop na pesi nazo bandela o bazoka te kaka opesi biso mbote te opesi biso mbote te na pesa ki bino ba mbote botala ba vidéo. Voilà. Nakei na ne pas ndeko na biso Dog Life. Soki okoki ko répondre biso na question oyo. Bolimbisi na communauté na biso vraiment bato baza okufa ya trop. Beza di ya nini. Ba argument ezebele. O mutu na mutako kota na ba domaine nyonso tu. Soko zali kolanda biso na pesi yo maloba. Alors, voilà ndeko azuite nga moko na zui maloba. Na banzi bandeko na ngai oyo bozali kolanda biso lelo. Émission na biso na kati na communauté na biso. Bandeko bazali kokufa ebele. Alors, ekufeli ya bandeko ebele ezali ekufeli moko oyoyo eza na ba point ebele. Nakotalisa bino likambo mosusu. Ndeko moko ayaki na France aye ko demander ngunda na ye ndenge ezalaka. Tango aye ko demander ngunda na ye akomi na France akutana bandeko ne ba Congolais. Baebisi ye awa il faut bwaka ndenge ezalaka. Oyebi France epesaka bandako te. Epesaka bandako te so okei na France lelo okuta bato bazolana ba balabala batie ba carton batie ba nini oyebi yango. Mutu akoki kosala débat nanga na situation eza te. Kende na France lelo okuta bato bazolala pembeni autoroute na ba carton na ba tietie ba moto wana bazolala ba ofinika ba dra. Ndeko aye akutana ndeko na biso pe ya mangala congolais. Aebisi bon ça va.
yaka en tout cas ofanda epai na ngai nakopesa mokanda na nga obanda kosala ezalaki aide to aide te ezalaki aide me ntango ndeko mobali akomi ye apesi ye mokanda ni azosala na mokanda na ye ndeko azobima ntongo azokende kosala soki azwi mbongo na suka sanza boyebi na France bapesaka basheke fo kotisa mbongo na sheke bapesi yo balekisi yo fo kotisa na compte na yo mpo opesaki compte wana ya mokanda oyo osalaka jo wana soki azwi kula wana soki ekoti akokata mbongo ebele akolongola mbongo ya ndako ebele akotikela garçon wana mbongo moke garçon moye mpe aloba moye aloba te azobanga soki alobi babengani ye na ndako jour mwana mobali wana aki koloba babengana ye na ndako koluka cascade kaka ya koluka baplace ya kofanda malili na batango ya hiver boyebi France eza blague te eza Allemagne te makambo bandako ezalaka 2 fois te mwana mobali na malili kokaskade aye kokufa congolais moko boye akufi sans adresse kolo mokanda abotola mokanda na ye l'état français ya ezwi kaka mokanda na ye eresepise na ye wana baluki bacongolais oyo bayebi ye baye bake kokunda ye kaka ndenge wana ndeko wana akufi mpo na nini akufi mpo azalaki kosala na mokanda ya moto azozwa bambongo azokata ya ndako adiskite abengani ye nazongi na nini ya mike alobi bato ebele baya bapoto bazala na bakalandrier na bango nga 6 mois inane na kotinda kar nayebi poto ndenge ezali te nga 2 ans na kosala boye me ntango aya bandi mosala epai ya moto abandi kozwa bambongo na ye nyonso tu par souci ntango babengani ye ake kokufa bandeko na ngai ka ya kokufa na kati na communauté na biso eza na badimension ebele ezali na ndeko moko na Belgique bausi koloba ndeko akufi na ndako apoli akufi na ndako apoli mpo na nini ndeko wana azalaki na mwasi na ye makambo oyo akokabwana ya kotikela moninga charge ya banyongo ezali malamu te bandeko na nga bacongolais mpe bacongolaise soki ozokabwana na mobali bien mobali ozokabwana na mwasi kotikela motu moko banyongo te mpo motu wana banyongo ekanga ye ti awa bato ebele baza kose suicide banyongo eleki ye azokoka kofuta yango te opekisi ye mpe kotala bana na ye moto akomi na niveau moko alobi ke non vaut na se suicide bandeko na ngai oyo bozali kolanda boyebi moto mosusu alobi nga jamais nakoki kosala yango te mpo nalingaka vi mpo nani ekomela yo te nani ekomela yo te nanu mwasi aboya yo te nanu mwasi abengana yo na ndako te nanu mona te koseka moto oyo abomi mwasi na bana ou bien nyonso koseka bango te parce que basituation bato baza koya kokutana nango na kati na Europe awa eza basituation moko très difficile mwasi alobi ke ye mbongo na ye eza bapara na ye mobali afutaka ndako alesaka mwasi me ya mwasi kaka bapara na ye eske bandeko na nga vi ya bongo
na niveau ya Europe awa ezali vie ya malamu hein? Ezali vie ya malamu natanga nani bandeko na ngai Laurent akomi mpona ndeko Lokolelo Sako akomi mama na biso Afro Glory akomi komi boma eza solution te papa esimbi te bokabwana kaka. Martha komi mama Afro Glory, je pense que on se tue pas mais après une séparation primo tozali epai na biso te. Des fois mobali akomi kolala na voiture yo kolala na voiture yo même voir même libanda toba voir même libanda eza passé. Réponse ya maman na biso Afro Glory akomi papa Martin Laurent eza mawapona monde ya lelo. Alors sikoyo aseki ngai lisusu maman na biso Afro Glory aseki ngai lisusu Laurent Martin akomi voilà c'est vrai oui DCV olobi ya solo. Merci maman na biso Igete Ineza. Lelo oyo likambo mingi ezobuma mibali ezali likambo ya kotikela bato banyongo. Soki okabwani na mobali kotikele banyongo te. Et puis nga na kopesa bandeko na ngai mibali conseil. Bandeko na ngai mibali conseil na kopesa bino boyoka nga. Lelo séparation ya mwasi na mobali bato aza ko souffrir mingi ezali mibali. Alors mibali bozala mayele. Mayele ezali nini? Lokola toyebi basi na biso bazo boma biso ou bien tozo souffrir. Est-ce que tokoye kozala te ke otie ndako na kombo ya mwasi? Ndako na kombo ya mwasi, telefone na kombo ya mwasi, voiture o botambolaka na kombo ya mwasi, biloko nyonso tu na kombo ya mwasi. Pona nini nalobi biloko nyonso tu il faut kotia na kombo ya mwasi? Alors na bandeko baza na lina wayebi te so bo contredire nga. Nalobi ndako tia yango na kombo ya mwasi. Voiture tia na kombo ya mwasi. Biloko nyonso tu tia na kombo ya mwasi. Pona nini nalobi bongo? Oyebi mobali soko tie voiture na kombo na yo oko souffrir. Pona nini? Soki mwasi atamboli na yango to mobali otamboli na yango soki flashé. Mwasi akoloba zane na mbongo te. Mobali yo mtoko suisa mutu po futa contravention wana sino te kombo na yo nde mutu zali kobeba. Soki baye kokanga bakokanga mwasi te. Bakokanga yo mutu opusaki camion wana kare ezali ya yo akotindela yo contravention. Alors soki bokabwani na mwasi ndako ezali ya yo na kombo na yo. Mwasi soka sali 2 mois futi ndako wana te. L'État yebi mwasi te, l'État yebi Monsieur Mike mutu afuti ndako wana te. Ato zalaki na ndako no moko kikuko zo fanda lettre ekolanda yo. Mike ofutaki ndako te 2 mois. Nga na fanda na ndako wana te, mais kombo ezali mentionné aw ezali yo, tu es obligé de payer. Téléphone. Oh, téléphone est 500 €. Oyebi se bokabwana mwasi akosala bakanayi moko, téléphone eza ya bino, mais eza na kombo na ye. Akobenga mama ne na Afrika asa ko expliquer ye, akobenga bandeko na ye, asumbeli téléphone parce que ye mutako futa yango te. Eke ya na kombo no mona téléphone tamsusu 1200. Téléphone ye 1200, mbongo ndako ye 2 mois 3 mois futi ndako te. Ba contravention elandi yo biloko misusu oto yebi ke bodefaki tele na ndako nyonso tu eye na mutu na yo. Na biso en Allemagne soki banyongo eleki
peut-être obanda kobeta na nyongo moko 6 mois baye bakangi yo obimi bakoya ta mosusu epai yo ozali Mike Kasanda baye batali biloko yo oza na yango babotoli yo mpo ezalaka na service moko boye bayaka kobotola biloko bakomeli yo ke jour tel tokoya kobotola biloko na ndako Mike okima te soki oza na voiture ekei soki oza na biloko babotoli yo yango mpo na niongo na bango mpo bateka yango na prix ya moke soki bateki yango mpe na prix ya moke mbongo na bango ekoki te bakolandela mpe kaka obi obeta prison mbongo no soki eleki na compte na biso awa naza koyebisa yo bakosalela fendong nayebi te na français soki bino bolobaka nini fendong cela veut dire ke babloke compte na yo omoni lokola ndeko lokole ozwaka ta mosusu social alekiselaka yo soki pour le moment ozosala te bien ozosala mbongo na yo ya salaire ekoti bakangi yo compte wana il faut futa nano nyongo wana mpo bafongolela yo compte vous imaginez mbongo na yo moko sikoyo bakangi yo compte mpo ozwa mbongo wana il faut futa mbongo oyo ya nyongo wana donc okei okoti karte boye ata oke na guichet bakopesa yo te bayebi biso yoka na bato wana il faut futa mbongo wana soki ezalaki bakatelaki yo 500 ozalaki na 1000 500 mobimbo futi piu ekei pas même 2 semaines mois mosusu ekoya bafacture mosusu eye me na ntango ofuti mbongo wana mbongo ya ndako ofuti te kolia basirance akare ofuti te mosusu ekoya lisusu fendung bakangi yo lisusu compte soki boyebi bosirance batalma nayebi te na bamboka misusu ndenge ezali na biso awa banyongo nyonso tu oyo mwasi akoti oyo bozwa na kombo na yo mobali ekipe kutu mwasi te oyeba mbongo misusu ezalaka mwasi soki bokabwani ayebi ke ndako eza na kombono akofuta courant te mbongo bazopesa ye akofuta courant te soki mwasi afuti courant te 4 mois facture wana ekoya wapi ekoya mese Mike Kasanda 4 mois ofuti courant te yo oloba me nga nafandaka na ndako wana te bayebi soki me mwasi na yo e awa na papier oyoyo tomoni kombo ya nani c'est kombo ya Mike Kasanda soki oyebi ki ofandaka na ndako wana te pourquoi ntango obimaki okendaki koboma kombo na yo te contrat oyo parce ke yo ozalaka wana te okokoma na banyongo tala ebele ata oyebisi mwasi wana olobi ke ede ngai tofuta banyongo mpo ngai nazalaki ntango biso etali ngai te Mike ekobeta boloko lokolo ekobeta boloko me mwasi eta yango soki omoni mibali ebele bazokrake bazokufa teke mpo mwasi aboyi ya mituli ya tika non ezali basi na biso baza kodetruire biso na kosala kanai bayebi ke mbonga nchiki Mike Kasanda yo tofuta ko bien ndeko na biso lokole mwasi akofuta mbonga classe ya bana te mbongo to azoli azobomba okomona lettre landi yo na adresse yo zali mbongo abana 6 mois ofuti te nani moto asinyaki awa yo moto osinyaki awa ke mbongo abana bakataka na compte na yo topesi yo 2 semaines lekisa mbongo ya bana na compte Mike otali lokolo talo lobi o nga bana bazalaka epai na nga lisusu te me nde batindela nga me kombo ezali epai ya nani yango moni bandeko ebele bakongolais bandeko ebele ya mibali bakomi badroge mitu ebebi bango ezali teke mpo mwasi aboyi akrake non koboya eza nango normal ndenge mama na biso Afrogloire alobi soki esimbi te bokabwana wi me soki esimbi te mpo na nini kotikela moto charge ya banyongo amema ngo na mutu amema banyongo nyonso tu na mutu mpo na nini c'est ça ke nga naza komona eza mabe mingi na bandeko na biso ya basi bafemme congolaise et puis ka bafemme africaine nyonso tu baza na même idée soki akabwani na mobali banyongo nyonso tu nga na sololi ata na mibali soki combien bazolela teke mpo mwasi abengani ye
bien po baboyani eloko mibali baza kolela banyongo yango nazayebisa bino bandeko na nga mibali soko oza na mwasi na yo na kati na ndako tia na kombo na ye oyebi te lobi voiture tia na kombo na ye Mike Kasanda bien ndeko lokolea oyebaka ke soko oyebisi mwasi eke voiture flash ebetaki ngai ye aoyebiso ni ata nzela kutu botambolaki na ye yo moko moto olingi kotambola mbangmbanga te beti ofuta yo mo facture ngai nayebisa kotambola malamu me nzela na ye akopesa mbongo futa nini wana te yo moko okodebrie me soki ezali kombo na ye ezoya wana ke koma vraiment ke non lokola akolinga asoigne kombo na ye abebisa yango te akoluka bapesa me oyo ya yo akoloba te ngai lifo nasomba maskara na ngai lifo nasomba eloko na ngai boye na boye nini wana ngai mbongo eza mokinga na kosomba eloko yo moko lifo luka. Alors il faut te faire attention na bandeko na biso ya basi baza mayele mingi koleka bazotikela biso banyongo yango nde banyongo wana ezomema biso bandeko na nga eza na bandeko bakongole na minute oyo banyongo etondi ye awa ndeko na nga nyongo ya 20,000 te mwasi soki afuti ndako 3 mois afuti te yebisanga Mike Kasanda bie lokole eza na motu na yo afuti telefone lisusu te 3 mois na kati ya telefone wana afuti te me azobenga na ye Afrique azobenga partout azoexplike bamama na ye bandeko ne ndenge bino bokabwana nde bozwa baproblème bafacture wana tokoya na kombo na yo parce que yo mutu okende kosala contrat ya banini wana yebisanga mbongo assurance ya car ozwa car bofutaka assurance motamsu na famille mais mbongo ebimaka na ndako lokola bokabwani car eza na maboko na yo akofuta te nyonso tu eza na motu na yo okozala souffle na banyongo nyongo ekangami yo awa eleki yo fin du mois ozo comprendre te fin du mois ofuta nyongo oyo ofuta oyo ofuta oyo ofuta oyo nyonso eza kolanda yo okomi étouffé ntango okomi étouffé okomi kokanisa nasala nini ebela banyongo boyo banyongo ezalaka nango ba 10,000 te oyebi de fait ke tozwaka na biso bambongo na biso ya poto toyebi tozwaka ba 1000 kingandi soki kote 500 kote kuna 800 kote kuna 1400 kote kuna 1200 kote kuna 850 musu kuna 750 yebisa ngai na mwa moko baza koyebiso balongolaka yo na chaque nyongo 100 euros 100 euros yebisa nga ndeko nango kotika na combien mbongo yango tozwaka combien oyo kotika na combien voilà eloko oyo ezali koboma natanga nani makambo ndeko na biso baza kokoma Laura Marta komi basi pe baza bazoboma basi pe baza kokoma bazokoma basi ya ndumba éducation ya bana eza kobeba après divorce ande basi bakoma bandumba après divorce. Alors mama igeta komi desive soki mwasi moto abimaka na car jour oyo batiaki ye tike il faut mwasi afuta mwasi so bokabwani akofuta te soki car eza na kombo na yo afuta te mwasi akofuta te soki kombo eza naka DSV nakolanda info tout à l'heure merci pour mes alités ndeko na biso igeti DSV soki obimi na ndako benga service oyo ya courant na ya gaz ke ozalaka lisusu kuna te merci mama na biso igeti olobi eloko moka ya bien olobi benga ozala lisusu kuna te bakata nyonso oyo ya na moto ya mwasi merci yoka mama na biso Afro Gloire akomi mama igeti ata olobi ke ozalaka lisusu wana te bakoyebisa yo ke kombo eza kuna eza kombo na yo voilà omoni makambo tomonaka lisusu awa ndeko na biso mama igeti olobi eloko moko ya bien olobi eloko soki obimi benga service akura benga baservice nyonso mama igeti makambo mama Afro Gloire ayebisi yo alobi ya solo awa bakoloba kaka na biso na Allemagne bakoloba ke kombo oyo ezali kombo ya lokole na biso soki oyebi ke ozalaka lisusu kuna te memela biso bapapier boye
Na contrat na biso, il faut signaler boye bien avant que okobimana parce que contrat na biso ça qu'on l'offre. Et cela veut dire ezali en marche. Au signal na contrat na biso boye, yebisa biso bien avant que oza kobima to zo ba disposition to transférer numéro à téléphone ou bien to yeba place wana. Mais oza obligé au foot yango. Au moins si ba problème place c'est comment ka? Oza obligé, il faut au futa. Si vous avez un mobile nini, à futa nyongo ya ndaku, ya téléphone, ya car, ya bana ya classe, ya bobalela car, à futa ba charge mususu, bande konanga mbongo ango tozo zwa combien. Ndeko maiki kasanda na zongi silio maloba na pensionnan. Olandi mukie wana on a développé. Yebisanga na biso ezalaka ndenge na ba mibali baza kolela. Parce que ba charge oyo basi baza kotikela bango. D'après yo, omoni epai nini yo moni okoyi ko contredire ngai, epai nini omoni ko kopesa nga raison. Merci beaucoup ndengo ozongisenga sumaloba. Na développement nyonso oyo uti kopesa awa et puis na ba situation où ezoleka surtout na ba foyer, to na ba couple belé ya ba congolais. Eza ba situation moko ezopesa mawa makasi ndeko desve mawa makasi nalanda publication moko boye bakoma que maman moko batunaye babi bon bino comment ça fait-il que jusqu'à 110 ans vous êtes ensemble et que babalana moi c'est pourquoi nazalaka na 19 ans mobala nazalaka na 22 ans et que ils ont vécu ensemble ceux qui te lobby to bakisaba au moins 80 ans. Il y a mariage. Après, eloko ya tirakinga mwa mingi ezali réponse au bakomaki. Balobaki que c'est parce que biso on s'est marié à l'époque où eloko ezaki soki e panzani soki soit soki e panzani tozui tokangisi yango tozongisi sikezaki. Soki ekui tozui tozongisi sikezaki soki baby to bongisi ezali réponse moko ya englobé comportement na ba couple actuellement surtout na Europe balobaka na ndako yo vandi moyen oye besika ma etankaka ezate couple nyonso eza na ba problème eloko ezokende ko créer ba makambo nyonso ezala ya ba séparation wana ezali système oyo bato bazo s'envier ndenge nini yo ndeko ya mwasi wanviaka garçon moko avandaka na Londres boyebani na Facebook mosusu azaki ex no na Kinshasa wanvie na Londres pour azo publier ba photo aza na tatouage awa na loboko mobali aza na tatouage te mosusu po aza na muscle oyo yo aza na muscle te mosusu aza na mandefu ake tentire mobali na yo aza moto moko classique ozo envier ndenge wana jusqu'à tel point que pour mo pesa na ba rendez-vous caché okomo mona mobali oyo yo yandako akomi mbala moko charge pona yo d'où eye ko déclencher volonté ya divorce ndeko sans oublier ba élément mosusu oyo ezali à la base ya ba divorce belé parce que moi je vais attaquer problème na source. Je ne peux pas seulement attaquer ba comportement oyo ekoya après divorce mais il faut attaquer dans ba problème oyo eko déclencher que makabone ko ezali divorce ndeko desve yozo bala mwasi to bobalani na Kinshasa to boza aza bobalani toza ba mindele te eloko mabe mobala asali ezate toza ba mindele te biso toza ba bantu na ba bantu toyebi que le chef de la famille tout est de la famille c'est l'homme et le chef du foyer c'est la femme soki eza na famille toyebi très bien que ezala ndako ezalaka ekozalaka na kombo ya mobali au moins ba oyo bazalaka mwasi oyo déjà asa kotisa mikanda na ye mwakala mais la majorité ezalaka soki ata mwasi oyo déjà aza na ndako na ye eye kosala que mwasi yango boye kobalana officiellement basengi certificat de mariage otindi yango na esika mwasi azwaki ndako directement on remplace les noms de l'enfant par le nom du mari donc ezali système ezala ndenge wana okomona mobali aye komona ke bon ngai mwasi nanga azwi
ezala ndako eza na kombo mwasi na ye ezala bacontrat ya parce que basi ebele balandela makambo wana te par exemple bacontrat ya ndako bacontrat ya bagaz bacontrat ya électricité bacontrat boye omoni nos femmes n'ont pas habitué na culture wana mwatu mobali nda kolandela yango bacontrat gaz banini boye c'est ça parce que nos femmes bazala makasi na kota secrétariat akomi non nalinga naloba kota caisse ekomi bon facture oyo eye boye camarade na ngai yebisaki ngaki ete na NL bafutaka moke camarade na ngai yebisi ngaki na NG bafutaka moke mbala c'est comme ça ndeko décidé alors mabe oyo mobali asali eza te ezali mabe ekoya komonana côté ya mwasi to mobali akoya komona keloko nasalaki ezalaki malamu en tant que homme en tant que chef de la famille nasalaki yango nyonso na kombo na nga naye kosala erreur tolinga tolanda système abamiendele oyo ezaki bokomi na ndako oyebi déjà que facture aka ya courant eza na kombo mwasi ya ndako eza misusu na kombo na yo ya nini eza na kombo mwana na bino liboso ndenge bakabolaka na bamindele me biso babantu tomesana na culture wana te ndeko DSV parce que pas na biso ezali c'est l'homme le chef de la famille et c'est lui qui assume tout bazo memango na tribunal ya famille oyo ezalaka mwasi na mobali bavandi na kati ya chambre facture ye boye topesa boye oyo ezali boye topesa boye c'est comme ça que ça fonctionne normalement na ba couple oyo bazalaka susu na sens ya kibu couple parce que couple eye kokota ba réseaux sociaux masolo baby sikoyo ndeko DSV mobali asombi mutuka mosusu nga nasana lobi nasala mwasi nanga surprise nazosombela mwasi nanga mutuka est-ce que eza censé nayebiseke pesa na badocument na yo nake nosombela mutuka non soki nasombeli mwasi nanga mutuka to soki naza na mituka mibale na ndako tous les deux ne peuvent pas être à mon nom normalement ezali mosusu moko eza na kombo nanga soki napesi yango na mwasi nanga c'est-à-dire mutuka wana ekomi ya ye na tiango na kombo na ye sans problème sans rancune sans arrière-pensée automatiquement c'est ça ba okangi na nzela obimisi permis na yo opesi obimisi mikanda mituko opesi obimisi oyo nyonso eza na kombo na yo ezopesa cohérence moko boye ezaka neti baya kokanga na mutuka oyo mutuka eza ya moto mosusu yo permis eza ya yo nini boye non ce n'est pas comme ça normalement il faut ezala ndenge wana alors soki eye kokoma ke bokabwani ndeko il faut koyeba makambo nyonso avant séparation yo bosali ezali te ke yo osimbi bisaka na yo bobimi na ndako kei soki ekomi na tribunal makambo to ekomi kuna c'est à partir de là okoya pe koloba officiellement je suis éloigné de cette maison là je ne vis plus là-bas parce que soki oza éloigné parce que on doit comprendre babiloko soki yo mobali batio mosika na ndako officiellement olongwe na ndako wana te soki batio 100 mètres officiellement olongwe na ndako wana te parce que na carte d'identité no eza na adresse ndako wana oyo nyonso na yo ezali na adresse ya ndako wana d'où quelqu'un ne peut pas avoir des adresses na identité moko to na identité misato bamoni ke moto aza na adresse ya Bobini awa aza na adresse ya Champigny côté kuna aza na adresse ya Créteil oh non eza ndenge wana te ndeko DSV soko changer résidence ou changer mbala moko na mikanda eloko wana ezalaka négligence oyo biso bakongole toalaka nango soki omoni ke ndeko na Mike zela na edeyo na ozongiselo maloba naza na débat moko awawa débat ya mama Iget na mama Afro Glora mama Iget akomini na komi soki obimi kaka lelo benga lobby kolekisa ba jour ebele te mama na biso Afro Glora komi mama Iget bakosenga yo ba document ya divorce donc mama na biso Afro Glora aza na raison omoni na biso na Allemagne awa eza soki ndako bozo fanda na mwasi eke mobali yo bimi bako considérer kaka ndako wana yo muto zo futa yango parce que yo bimi soki mwasi a changer ndako on se comprend a changer ndako cela veut dire azo changer ndako wana zo zwa contrat ya ye moko mais yo lokolo zalaki na kati ya ndako wana mwasi na tango yo bimi ya kolongola kombo na yo te atiki ba facture tezwa na kombo na yo ye amelami na ye afandi azo faire souffrir azo faire torturer yo mais yo place yo zwi ndako na yo
ozwinda kuna yo ofandi kuna mais siko ba facture wana za ndeni sikoyo il faut okende kosala mi kokotsa ba divorce. Cela veut dire que omema bon ngala zalaka lisusu kuna te eloko nini bon omeba papier soit ya divorce ou bien omemi eloko moko o na biso bala na biso zaka adresse te na biso ezali ni ezalaka papier moko oke ko enregistrer na mairie ke olongwa déjà na adresse wana ozo adresse a boy papier wana nde mutu bako confirmer ba ebiso ke non mutu oyo azalaka lisusu na ndako wana te sans papier wana soki ba pesi yo te na ebiso ndeko Mike okolela na munoko ya mboka na zongi selo malo. Oui, ndeko te c'est exactement eloko uti koloba awa ezali que yango na lobi que divorce nyonso ezalaka suivi na procédure moko légale. Ezali que soki bokomi divorcé eza eloko mosusu mais soki oza na éloignement eza divorce te. Soki oza divorcé et que bamikanda nyonso ya ndako wana ya bon nazonga il y a des conditions ezali attachées na babiloko wana. Si la femme travaille ou si la femme ne travaille pas. Ce qui est que moi si azosala et que moi si bobotane bana bosi séparé nazoloba en cas ya séparation to divorce parce que séparation na divorce ya biloko mibale keseni juridiquement. Ce qui est kosala que yozali séparé na moi si tu vas continuer à assumer toutes les responsabilités en tant que l'homme. Au Foutindaku, au Foutigaz, comme tu le faisais, comme si tu étais encore habitant dans la maison. Identité na yo ce que zola qui sait que yo au Vandakananda wana, tu dois payer cette maison-là en tant que l'homme. En tant que mutumoko yazo salananda wana. Au cas où yo kusala que bo sali divorce et que moi si aza na source ya revenu te, yo zotika la source ya revenu ya moi si. Cependant, tu n'as plus droit il y a kofutaka ba gaz, kofutaka ba courant, kofutaka boye parce que l'État déjà assez à établir na salaire na yo alobi pour que yo nemoza boye vu qu'il y a les femmes, il y a les enfants, toi tu vas commencer à toucher un quart, il y a tout un tiers, il y a salaire na yo. Na un tiers à salaire na yo wana ezali pour na survie na yo moko. Le reste wana c'est ça c'est que l'argent qui sert aux femmes et aux autres de la bango pour payer gaz, pour payer boy. Et ça c'est important que ezala na kombo na yo. Parce que dans ces cas-là, tu es déjà séparé. Donc, bango baza na mbongo na bango, yo poza déjà na mbongo na yo. C'est ça ce que dit la loi. Ce que biso ba congolais to la kana comment ko suivre makambo na de trop prêté. Et ça monzo mususu ba pesio éloignement, tout osana na procédure ya divorce mbala moko komolo ba te ngana sala besoin na futa na kwana te na futa bagaz te ta papa soki moshi na zo sala te soko sali eloko ndenge na l'état cho maboko okosala kasho pona bozoba parce que il y a des lois, il y a des règles, il y a même tucha kaka isa na ba biloko ebele ezali attaché tout autour de ça yango ngana zoloba soki omi beti loboko na tolo olobi etenga na oluka divorce na lingina divorce na mwasi nanga po apanzi eloko boye po akwesi boye po azana tatouage na mokongo te po asa boye te ndeko il faut assumer les responsabilités jusqu'à la fin parce qu'il y a toujours les conséquences d'une façon ou d'une autre que ça soit chez la femme. Pourquoi nazo eza ndeko moko akomanta ki alobi eloko na bebisaka pe éducation bana ndeko DSV c'est vrai. Dans la malhonnêteté on ne gagne jamais. Grand-père n'a pas eu de lobby. Dans la malhonnêteté, on croit gagner. Mais, ozokima en rond, ezanganeti moto ozokima na cercle. Soko ozokima na cercle, tu es en train de suivre à toute allure ton na ombre na yo mokondo zolanda sima. Ersuko yo côté le moment ombre no etelemi, ou réaliser que okimi nyonso mbango pour rien. Dans la malhonnêteté, il y a toujours celui qui paye. Il y a toujours celui qui paye cash. Il y a que ça soit de l'autre côté ou de l'autre côté. Et zali na sens moko yake. Ceux qui vont payer et séparation entre Yamwasi et Namubali, ce sont les enfants qui vont assumer les conséquences. Nous sommes en Europe, oui, mais les enfants vont assumer les conséquences. Quel exemple vous pouvez donner à vos enfants demain? Quel exemple où il y a des parents où il y a beaucoup de personnes? Bon, ce que moi, qui lobby à comment changer une balle, il y a un moment où il y a ou séparer na papa na ye. Ou couper ça, ou pécier ba raison, ou il peut moins na couper ça yo. Il n'y a pas de souci.
on a dit paquet balobi telle mère telle fille. Merci. Et là comme ce sont des décevés et ça la moni et là comme balobaka telle mère telle fille to tel père tel nini et c'est l'homme Rolanda. Il faut suivre dans la famille to lobi que la majorité minorité zanga kate mais nazo insister na majorité. Ce que zotala moi yo déjà maman na ye akabona abotana 3 mibali ndeko desve keba soko tie mutu ya koboto la sana 5 parce que akola na ndako papa moko azoko tate alors azana culture wana te ya kolamuka na tongo komona mbali moko kolamuka sala inane na mbali moko 2 ans na mbali moko keba kokotisa mbali musu na absence na yo bana musu ba okoma ya yote makambo ekomi mbutu c'est ça ce que je dis il faut toujours observer na kati ya divorce wana bana mususu bakokoma neti mama na bango bamususu bakobiba éducation ya bana ekobiba au final ekoma sikoyo voilà les enfants de tel voilà les enfants de Songolo et ça ce n'est pas bien c'est pourquoi il faut toujours réfléchir ndeko ce que ezali pona bisengo ya Viagra to ezali pona bisengo ya kitamata so ezali pona bisengo ya boma mama ya garçon solo la na Facebook ya garçon solo la na WhatsApp ya garçon atindela ka ba photo mitakala ya bana baso batindela ko boye keba okuya ko faire payer ba innocent ya bato ezali nde bana ezali nde mwasi na yo ezali nde mobali na yo ndeko desve lo bana yo merci na kepa ndeko lokole na pesi maloba toyoka ndeko lokole ndeko lokole soko ozali koyoka biso meka koloba toyoka yo intervention na yo voilà ndeko na biso lokole akangi micro na ye tokoloba nini oyo tolobi eza déjà très essentiel alors bandeko na biso ba congolais bolimi si des machine ekendaki en veille mais nayebi eloko mosusu kobakisa te après avoir écouté sagesse ya mai na éloquence na ye akoti plus na bakoté pratique apesi mpe baconseil ezali malamu. Moi ce que je peux ajouter c'est que biso bacongolais totika kolukaka babuke émissaire tozala na culture ya koposer ba vraie question et puis accepter ba bonne réponse. C'est-à-dire, ceux qui, par exemple, comme il semble que tout ça pour famille, pourquoi? Par exemple, si vous avez pour hypertension, crise cardiaque, AVC, et vous allez lier à stress. Stress, en gros, ceux qui allaient vous allez pour lingo, le conseil c'est allé pertinent. Pour ceux qui stress, en gros, vous allez passer ça est-ce que moi, vous allez tout ce capable tout ça, ma formation, on a besoin de message pour couper sa bisou, ma coquille pour répondre à besoin de bisou, au lieu pour se contenter quand on a aide sociale, à papier ou tout vanner. Je parle de la situation sur un parce que oui, à Congo, c'est compliqué. Bon, ceux qui vous allez parce que vous allez, je ne sais pas si on a souligné cet aspect-là. On est parfois assailli par la demande. Il y a aide dans le Congo. Oh, Tinda Boy, Maman Zamala, oh, moi, la tata, moi, c'est pas lui opéré, oh, la demande a tellement que, ce que vous pouvez citer, mon monté, ma bé, bon, ce n'est qu'une seule fois que tata, moi, c'est assez aide, bon, on a aidé. Bon, et puis, les mouvements pour eux, non, il y a des tata, moi, c'est pour pas banni, n'a pas pour ta salle. Bon, comment gérer ce genre de situation-là? Il y a plusieurs niveaux. Comment on fait pour que la situation ait un mot à échanger de bonne gouvernance et là. Donc, ça, on doit le faire, mais résulter à long terme. Alors, ceux qui ont aidé moto, on a aussi pas bon à mais qu'est-ce que moi, les alliés pour encourager Batou, plutôt une coopérative pour créer une unité à production sur place dans le Congo et aider Bango à se prendre en charge par le business ou créer. Alors, comment pour aider ceux qui ont connecté? J'ai entendu qu'il y a des structures dans le Congo, ça va conseiller d'aider à créer une entreprise, d'aider à gérer en haut, etc. Mais alors, il faut que nous déconnections dans le dialogue tel que nous déconnections au Congo, compréhension des ala. Que ceux qui n'ont pas ma coquille à prendre en charge de vie de mon bébé, tika quand même na aider yo, na pour yo, na oyoza na wana baki ça pour créer outil la production yo moko. Donc, balon mentalité on a qui na awana poto, on ramasse l'argent. Mais très souvent c'est nous-mêmes aussi qui créons cette mentalité là. Na ba vidéo de tindara, ba photo de tindara de to sapara.
et bah, voyage, tout ça, là, on allait impressionner les gens, leur donne l'impression qu'ici, l'argent est facile à trouver et on entretient la dépendance pour notre petite vaine gloire. Là, il faut se poser des questions, on se pose des questions. On veut qu'on nous glorifie, mon pas au préso, etc. Est-ce qu'on est à mesure, il n'y a pas assumé, qui présente, mon pas, sur 3, 4, 5, 10 familles. Souvent, on a des familles élargies. En dehors de cellules familiales, il y a des clans. En dehors de clans, il y a des amis, il y a des cousins, ma belle famille. Mais c'est compliqué. Une seule personne ne peut pas prendre en charge ma commande. Il faut plutôt travailler pour que les gens aient une bonne formation, une bonne instruction, et pour que, avec bagage intellectuel dans l'amour, ma formation dans l'amour professionnel, qui puisse s'assumer. Et l'aide ne peut pas toujours se transmettre en Western Union qu'on envoie. Ça, ce sont de fausses aides. Ça, c'est vraiment condamner mon dépendance. Bah, je suis dans aide-moi à apprendre à pêcher et plutôt de me donner un poisson. Tu ne sauras pas donner un poisson à tout le monde, tous les jours. Ce n'est pas possible. Ça aussi, je sais qu'on a abordé cet aspect, c'est ça que je voulais ajouter dans l'intervention et au précédent. Merci. Je crois que ça sert à rien, je fasse un redondance là-dessus. Merci, Malopano, et puis bonne fin de week-end. Merci, Nabandeko Nyo, surtout au Bolanda Kibiso Lelo. Tu y a un toloba makambu ya malamu. Tu y a un toloba makambu ya mabete. Lito inabide mesana koloba makambu ya malamu. Po soki to ye toloba kaba bemission ma B. Cela veut dire nabiso nyo to ozalaka ba médiocre. Alors, Congolais, astiaka lito inae, nisika ya salite. Mesika ya malamu Congolais linga koyokate. Bandeko nyo surtout au bolandi émission oyo. Oyo azana motema ko partager yango, a partager yango. Oyo pe azana motema ko partager yango te. Ezaka selon ye na makanisi na ye. Émission oyo ede bandeko ebele. Oyo balandaki biso te. Bazwa occasion ou bien opportunité ya kolanda biso. Merci na ndeko nanga Mike Kasanda. Merci na enfant de Dieu. Merci na Lokole. Vraiment émission na biso to komi na suka. Semaine prochaine, au toujours lobby lundi, tout en direct pendant une semaine parce que vie ba contre-temps ya misala nde mutu ezali kopesa biso ba ere comme moi difficile. Semaine toujours banda nde to banda vraiment l'émission na biso te semaine auto bandi ya lundi to te en direct ti à partir ya samedi tozongi en direct pour tokokoma tour ya tongo toza sous tour ya après-midi te bande konyo su o bolandaki biso na poka malelo ezala libaku te pai na bino me ete ya moko na moko oyo ngana balaki na bomwana tobotaki bana mine tokamwani na bakondisio oyo ayebi likambo yango esalaka ngai pasi na motema mwasi aroplasa ye na ndako ayokanaka te ye na bana mabota nakosala nini nakabola bolingo tomeseleki mingi ye mwasi oyo ngana balaki na bomwana tobotaki bana mine tokamwani na bakondisio oyo ayebi likambo yango esalaka ngai pasi na motema mwasi oyo aroplasa ye na ndako ayokanaka te ye na bana na bota nakosala nini nakambola bolingo tomeseleki mingi ye mwasi oyo nga na balaki na bomwana tobotaki bana mine tokamwani na bakondisio oyo ayebi likambo yango esalaka ngai pasi na motema mwasi oyo aroplasa ye na ndako ayokanaka te ye na bana na bota nakosala nini nakabola bolingo